Ma chair, que ça doit lutter. Ma chair, ne pas lutter. Ma colère, pas ma main, ma chair, de sainte. Ma colère, pas ma main, ma chair, de sainte. La chair, ma paix. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonsoir na R écoute les bino na pesi bino mbote na kombo na Yesu ngande kuna bino na eli susu libosa ba television na bino na libosa ba iPhone na bino ba Samsung na mine kitoko ticket nzamba lola sala bino bolamu bande kuna ngai kande na baraka ke to eli su na poka lelo bien na moya lelo za sala pe ba R écoute les biso ya koleka susu liboso na banda kuna bino ezali plaisir mingi ya kuzana na bino ticket nzamba lola sala biso bolamu babi bande kuna ngai na pesi mbote mi na bamure zinanga na mutu nyoso to asutena ramabi ya Star TV plus bozali na pesi bino mbote mingi tikete nzamba lolo asala biso bolamu kande na lbabande kuna ngai likoni moko epelisaka moto te ningelo bake na zana bezwe ya soutena bino na kata mabi ya Star TV pamba te naza liboko hein likoni moko do yeso kote bakoni misatu engolo bake musana na biso ekokende liboso nasi na lobi eloko place wana merci beaucoup bande konanga na kata mabi ya Star TV tozana ba service union so tozana suki tozana ba maquillage ba scène repeza li nyoso tu amalamu ezana kati ya mabi ya Star TV kane na lobaka bande konanga ezali chaîne biso bakwa angola engolo bake bakongole na bangolese biso tu tozali mutu moko nasi na lobi eloko place wana yona bi bande konanga soki oningi ozo assurance ya vie bande konanga contacte toujours mabi ya Star TV na kopesa yo numero oyo okoki kobenga pote ozala assuré na compagnie oyo ngana zala kana kati ti le sala nga bi bande konanga yi soki onyo ke hôpital bande konanga yi soki olingino ke na l'état te okoko ke na privé e pande kona biso Yannick assurance balobi o contacte toujours mabi ya Star TV tozawa na pona service na bino soki pe olingi bande konanga yi opesa la star li solo ya kobeta li solo oyo ekoki ko pesa ngano mayele za ke to ya ka pona kote ya te bande konanga na zo bisa bino batebele bazo benga na ba feel back be miso zo sunga mingi vraiment zo sunga comité so ba comité na biso ba kwa Angola na li solo oyo zo pesa ngai na oyo yo zo benga ozo pesa ide bande kuna ngai ezo sunga mabiso oyo bi kaza na li solo ya ko pesa bande kuna ngai na le pipe mingi na bimba mba uto docteur Achille a pe ça ngaba star le bara malembe dai fana zonga oyo bi kaza pe na li solo ya ko pesa biso bande kuna ngai obengi toujours na numéro wana opesi biso li solo pote to lobela na kati ya mabi ya Star TV yebande ko na ngai soki ozwi video oyo partager koti sa vazin na yo koti sa fiancé koti sa pe bana pamba te emission na biso bande ko na ngai to lobaka na biso makambo oyo eza toujours ba kila ta vie wana na problème ile kela ye mon concept to pesa ka ile kaka et donc eza chaîne moko okoyi koyo capacité ya kotala ngo na bana okozala ma à l'aise mingi ya kotala ngo ya bana chaîne biso bande konanga buzo bezala raté bo limbi serms bo ka makele la mwana pa mateza ndako hein eza maternité na sina lobe le replace wana merci beaucoup na bande konanga yi na pesi mbote na bande ko bazo soutenir toujours mabi ya Star TV mabi ya Star TV bazo la ba code zo ya li soute mais na za toujours na confiance na bino na pesi mbote na nga balobi na Christopher Songo balobi na Catalogne na pesi mbote mingi place ozali na pesi pancien muzingu mbote mingi na mboka ya France ya yo ene ya ngwana
sans oublier na pesimbo tenanga na jisme ya de boss babi motema ya Aureline me na kati ya Londres na pesimbo mbote mingi na bosente ya kopesa balobi patin zambe madame Dauphin na kati ya Londres na pesimbo mbote mingi na pesimbo tenanga balobi na jipe bwaka kisikiti ya kolo kadena na zangsite ya kopesa mbote na ngai balobi na fola mazambi raya kitendi ya yo yangwana. Merci beaucoup na bandeko oyo bo tali lisusu nga lisusu na pokwa lelo bozo lana nga lisusu na minute oyo. Merci beaucoup na confiance na bino, merci beaucoup na amour na bino bozo laksanga butu na moyi, merci beaucoup na ba code na bino babia wili mchene za wapi 00243 code amboka babia yo nde yangwana. Bandeko na ngai na zana lisolo ba pesinga e pa frère moko albina tanga kombo na ete pamba te biso na kata mabi ya Star TV to respecta kaba oyo bandeko na biso bazoloba soki ndeko na ngai alobi ke la star otanga kombo te bandeko na ngai na tanga kananga kombo te soki pende ko na ngai alobi ko tanga mboka te bandeko na ngai na ko tanga pe mboka te no sokutuka ka ke pote musana na biso ke liboso po ba ba pesanga confiance. Neti ndeko na biso mobali a ebisinga la star kotanga no koma mboka te kotanga pe kombo na ngate me beta di solo e ko kopesa ngana o mayele ya koyeba ndeni ya kosala ya koyeba ndeni ya kovivre pe ya koyeba ndenge nini ya kotonga ba foyer na biso pe ya koyeba ndenge nini esika ni koyoko kimela soki oza na probleme na yo na kati ya couple. Merci beaucoup de kunanga place ozali la confiance au pesingai tant au pesinga du solo oyo et pesinga mayele nazala ki vraiment bâtiment tant au pesi du solo oyo. En tout cas nzamba lola asala yo bolamu pe asala couple no bolamu yona lo Bill Gates de Genève landa le solo tina suka otama komate et ko sala bien makasi babi pati mvula babi landa le solo oyo ekosala bien ma chansine vous la pardon landa le solo ekosala bien pe pati matimona na kata France babi landa le solo oyo ekosala bien makasi sans oublier balobi Yasmine petit frère de Jésus fina nga ni ekese na kata France ya yonde yangwana bande konanga e couple o e bengi ngai na kombo ya X na te X pamba te aboya ki na tanga kombo na ye. Da couple wana na komba X. Na ndeko na nga. Bazala ki na mwasi na ye. Bazala mwasi na ye. Babuta na ye pe bana. Babuta bala misato. Do bazala na ye na bala misato. Na mboka ya poto a. Ndeko na biso X ba ndeko na nga ye. Aza ekolo na biso. Ekolo na nga. Aze ekolo na nga muluba. Ndeko na biso X bandeko na nga ekolo na ye azali muluba. Ndeko ekolo na nga. Ndeko na biso ya mwasi bandeko ndeko na biso o X ya mobali. Ndenge zalaka ba couple probleme ezanga kate. Bazalaki pe na ba probleme na couple na ye. Problème yaka ba bungusa ke yaka ba bungusa na bango. Mais en attendant bandeko na ngai ndeko na biso o X a mobali abanako sa mena église moko songolo pakala kaka na mboka ya poto awa na église na suko bandeko na ngai awa bi bandeko na ngai sami makomi landa lisolo bien en plus église wana bandeko na ngai pasteur na bango azalaki pe ekolo o yanga muluba yo babi ki sangala de lisembo landa lisolo bien au comprendre pour moi comme qui les a méchants m'a cassé donc on a biso X teme bazana na ba problème na bango le kaka akata anda ko papa mike mike bazala bango na caractère mingi te ya koyebisa mukambi wazo kama bango na kata église bino boye bande ko ngai bande ko belé ce que bazana na problème a comment on préférer msusu. Bi aibisani mutu mususu pasteur azo kamba ete me akimi na maboko asala nzabe mususu
kotika problème na yepa mate mosala nzambe na yebi ete azobanga msusu dege ko malibanda biloko ande mwana ko frère mwana zala ki so na problème na ye azala ka ye moko na ndaku nena mwasi na ye soko bongisa ba bongisi mikolo pe ezoleka aye koma na mamo bandeko na ngai ndeko na biso X azalaki na mamo ma très difficile na mwasi na kata ndaku donc mwasi na kata ndaku bandeko na nga a trompaki ndeko na biso mobali babili solo eza na mamo ba R mukeme tola na mamo na bokebi site pe kosunga nga na yo ndeko na biso na bandeko na ngai mwasi na ye Otobake atrichaki libanda, dekonaki libanda. Tangu ndekona biso ya mwasi, abimi libanda, atriche libanda. Ndekona biso oyo ya mobali aze ekolo nanga muluba. Me oyo ya mwasi bandekona nga azalaki ekolo na bangote. Azalaki ekolo mususu. Ndeko na biso muluba ndenga expliquer ba ndeko na ngai tango abalaki ndeko oya mwasi basalaki system biso ba luba oto salelaka mibala ba luba basalelaka basi oto bengaka ba chibau donc ndeko na biso X mwasi na ye basale ba cérémonie oyo ezala tibau la cérémonie est salamaka. Moi, c'est pas bien que ce qui a mis qui l'élo retourne et qu'on tombe bien à bana, bien pas à mobali. Dengue salana coutine, mais bisou balou babandu konangai. Nas n'a le belo place wana. Nanenge yoko make, moi si a triché qui libanda. Tant moi si a triché libanda, mobali a comprenant qui n'était ce qu'a comprenant qui n'est ni mien. À santé karaké ça ne va pas entrer na moi sina de l'eau moi ma bien de récolte avant d'ici moi sina et a commis qu'on soit na moi sina et abi oibike biso tozali baluba moi sina bi oui na ebike bozali baluba oibike na kutina biso zala kabo to sela basi boy Moussa biwe na ebi ko sele nga tiba ona ebi sukele ono zo rappele nga place wana. Da moussa sele niti mwa ko wangana. Ke asala ki ilo kwa ngote. Ten ma ke ndenge nde kona bisa mbala explique. Nga ndenga manon swana mwa si na e. Pwa mema e a faire comprendre e ilo kwa ninga loba. Me mwa si akene mwa na vitesse mingi. Yo na bidadi ilenda na kata France. Danda li solo wukebe kusungangana yo. Na minicho la bande konangai. Ten maki amona ki mwasa kena ki vitesse mingi. Awe ki bongo atiki na ye mwasi. Atiki mwasi ka na sistem wana. Ba kontina akaka ba kontina akaka na mwasi ne ba vandaka ba vandaka ba kontina akaka. Tse yo kuma mamo ko bo vrema. Eza ki... Moi, je la quitter. Mon bal alubi la star, na vanisi sou moi sinan na ebi seke. Yo etan boli na yo ezali mabe makasi. Ozo tan bola mabe. Menga na lingi yo. Elo na rosenga na yo tika. Ko tan bola lisusu tende ozo tan bola bongo. Ezaya deja moi si, akitsek deja pantalon, e pa mon bal moussous. Biso ba se, biso ba luba. So ki ba se li moi si ba seremoni wana. Moi, si jamais que je me libande au tricher. Donc, Tibau et Kolanda. Donc, moi, si tant abimi libanda, bande konangande n'en de konabiso, yambala expliquenga, moi, retour et yaki et pas à mobali. Ton retour et semna et pas à mobali. Mobala yoki bongo. Avant d'ici moi si deuxième fois. Tant avant d'ici moi si deuxième fois, moi si pe, ayoka yoki bongo, afungoli mote manaye. A sololi na mobali na ye. A ebisu mobali na nga limbi sangai. Touche sema na koi na ekobo. Me limbi sangai na kozonge lango lisusu te. Bando kanga bo ebi na mamo weza la ake.
osali lo mwa mabe ozosali lo mozo ebate meto mabe kokoma conscience na mse zonga ke likambo na sali mabe ndenge pe sali makinde kuna biso mwasi conscience ne zongi amoni ke asala ki mabe ayebisi mobali ne limbi sangai na kosala lisusu te mobali ne lobi la star na bandi kolela nabi osali bongo mpona nini oyebi ke ngai naza muluba tosalaki ba seremoni ya tibao omoni ke obomi ngai ntango alobaki bongo bandeko na ngai ndeko mobali alobi mwasi na ye akomi kolela abi mobali limbisa ngai papa ya bana nayebi te eloko nini oyo ekosaki ngai me mpo na koprotege yo nakoprefere kutu ngai nao tokabwana metan tozokabwana me bomba ngai eyebana te ke tokabwani ngai na yo ke nabimaki libanda soki omoni ke ozokende make nde nasali ezomema yo na liwa nakoprefere ngai nao tokabwana mpo na protege yo na protege mpe na bana ndeko mobali bandeko na ngai azalaki vraiment pre ya kokabwana mwasi na ye me na kata mutu bandeko na ngai bomoni bamoko mosusu tozalaka nango keke swa ndeko mwasi mpe mobali asali mabe ozotala kaka bolamu moko boye mobali oyo asala ngai bolamu moko boye mwasi oyo asala ngai bandeko na ngai keke swa mabe ezali te make bolamu eleki ebele na kati ya couple ya bandeko na ngai mabe wana tolingaka kaka tokouvri yango na bolamu oyo moto asalela yo na asi na yo nabaeloko place wana pamba te soki kaka tozotalaka kaka toujours mabe ya motu tozotala bolamu te yango moni bacouple ebele ezokabwana awa na ndenge ya kosakana te omona couple ebali na 18h na 22h bakabwani nini bazotala tozotala mingi bolamu ya moninga te tozotala toujours mabe oyo ezokomela biso noki mwasi alobi la star ntango tokabwani na mwasi na ngai tososoa na ye mwasi alalaki kutu na mbetu te akomaki kolala na salon me ngai ntango nakei na chambre abi la star misu etamboli ngai nabandi kolela nalobi nakosuka wapi nakosala nini na likambo oyo mobali alobi la star douleur ezalaki ngai tellement makasi mingi nakokaki lisusu vraiment te naprefere nalobi non nakende na abenga na mboka ya congo aexplike famille na ye mpoma te mobali na mboka ya poto aza na bandeko te aza na bandeko kaka na kinshasa lokola mpe seremoni ene esalamaka na mboka ya kini bandeko na ngai mobali amonaki super bien ke abenga na mboka ya congo mpo te babongisela ye likambo oyo mobali mpe bandeko na ngai abengi bandeko ne na mboka ya congo yo nalobi la belle chuchu la belle babi mama na prince landa lisolo na bokebi telema ke bandeko na ngai abengi bandeko ne na mboka ya congo akomi kotalisa bango makambo bande bandeleti na suka abandi kotalisa bango tala probleme eza boye probleme eza boye probleme eza bo probleme eza boye bandeko mabi o oh, esalama depuis kan mobali alobi boza na besoin ya koyeba te ke date bosalama date esalama me nga mposa na ngai ezali naza na besoin na sauve famille na nga bandeko ne balobi oyebi te ke azali lisusu mwasi ya kovanda na ye te akoya kolukela okufa na kati ya ndako ndeko mobali alobi la star tout justement nayesi bandeko na ngai eloko nomo nabengei bino ezali mpe wana nalingi kopetre famille na ngai te ni mwasi ni bana na ngai nayebi eke mwasi na ngai asali erreur yango moni na ye epai na bino bopesa ngai mayele soki nakoki kosala nini bandeko ne bayebisi eke toza na eloko ya kosala te mwasi wana il faut kaka otika ye sikoyo ndenge tonto oyo explike ngai mwasi na ye aza ekolo na bango te donc aza ekolo na biso baluba te ntango abengaki na bafamille na mboka ya congo atalisi bango ndenge oyo ekomeli na kati ya ndako ye amonaki kaka ke ndenge tosalaka baluba ekoluka bafuta bamande na baseremoni ye mwasi mona asali nini oyo
ba cérémonie ba sala ka bongo po e boma po effecter moi si tebe effecter mobale tebe moi na te mobale asela ikaka na ide wana ke ba sala ba afuta ba ba, ba fu, moi si wana futa ba mande ba cérémonie ba sala ka boye ba ndeko ba lubu na nsi bozo comprendre ngani le na oloba mes familles ya mobali e boya ki elobi non toza kuna besote ya kufanda ya kosala ba cérémonie mususu afuta ka ba mande boye toza na posa na ngote. Soki alingi yemoko akita na Kishasa aya awa na mboka Kishasa bongo to sala ba cérémonie na bona boy bona pote to bomeloko wana mobali vraiment azalaki d'accord na o famille lobaki te alabi mosi na koya Kishasa te to koko sala ngope na musika famille e boyaki siko mobali mo tonto apesinga lisolo alubi eloko na comprendre te de konangai azala ndeko na bongo mo bona Kishasa mwasi na epe asala ki peka kambeba oyo e okolelie bango pe ba yeba ki yango boyebi ka bandeko na soyi likamoza na famille famille no surtout tozalaka enfof toyebaka likamozo leka na famille na minute wala bandeko na ngai ndeko mobali ayebisi ba parents bi oh mais ndeko kingani pe pe asala ki erreur oyo mwasi na nga mwasi na asali yango pe mwasi na nga wucho sala mais bo sala ki ba cérémonie afuta ki ba man tout ça lelo bazene na nda kwa libala comment ke ekomi na tour na ngai bonobi ke moye asala eloko ne zate soki moye ezali akita ye moko na mboka ya Congo na minute la bandeko na ngai mwasi wana alebi ngai na kokitana na mboka Congo te seke boye ngano kaka il faut kaka toka bwana mobali pe amoneki teke akoy ko perdre moi si na ye te na ye pite raison nini etina ye ke aboye kine ko perdre moi si na ye alebi no madame okoy ko kene mboka ya Congo te ba komo sane diksi so ye moi si na mobali mobala bi non ngai fana sala ba para il faut ba sala ba cérémonie partir musika ko futa ba manu futa ba man pote to za na kimia bande ko nga famia mobali e boyaki ke ba futa ba bikila ba sala ba bikila kila ba sala kawana pote ba za la ensemble na moi sine famia mobali kat ba famia mobali fo ba de ko nga ba boyaki na bango ba bi aza susu moi sete to lingi ete mobala yo ki bongo bande ko nga akati contact na famia na ye tanga kati contact na famille na ye moi si suko atali si mobali habitant au kati contact na famille na yo a cause na ngai ngam na sala ki erreur na reconnaître erreur wana ebe lo ronine tinda ki ngai te me lo na kosenga na yo to ka bona kanga na malembe ole ke na kabola bino na famille na yo pamba te ngane mutu na zali fautif ngane mutu na sali mabe dans la minute wana moi si a reconnaître ki mabe na ye bande ko na ngai a esi mobali ke ngane ekosema lisu te moi si aninga kanga bilamba na ye abima na ye pa mate bazala ki ensemble na mobali na ye nga kanga bilamba bima mobali alinga kiteke moi si na ye abima alobi yo senga deja pardon o reconnaître ma ben na yo na ye bika na kosamba ba parents na nga makambo e kosimba mais en attendant bande ko na ngai nde ko na bisa mobali alobi ye na moi si na ye baba na ki kosala so ba bizuma te baba na si ko fefa te lokola moi si na mobali basala ka amu basala ka lisusu te et comme il y a un bimi à côté, oya bimi à côté. Bande konangai na minute wana, et comme kike, mobali amone loka ko sala talobi, ah, mais toza pe quand même na église oto sambelaka, na koki ko kene na église, moko songolo, te, mais pourtant toza na papa mto spirituel, awa, na expose problème otoza awa, soki akoki kosala ndenge nibi akoki koprier mpo na biso pamba te na ningi kopedre famille na ngai te na ningi mpe kopedre mwasi na ngai te na minute wana bandeko na ngai ndeko mobali abengi pasteur na bango alobi pasteur naza na besoin na sola na yo pasteur ayebisi ye na minute wana bandeko na ngai ndeko mobali alobi ete aza kame mpe na pasteur oyo akambaka ye akoki kosola na ye abengi pasteur wana tanga bengi pasteur ango songolo pakala abengi ye abi pasteur naza na besoin na kutano to swa na yo pasteur alobi problème ezali te soki to lingi na sima église to koyi kosolola ndeko na biso mobala alobi pasteur ezali kama kosolola na sima église te
ezali kamoko ezo salanga pasi mingi makasi ezali kamo munene na ko préférer ma to solo la esi kamoko toza biso mba toza calme et ko salanga bien makasi mingi pasteur pe aboya kite anzimaki basali rendez-vous nande ko mobali bakutani libanda ya église tango bakutani libanda ya église bande ko nangai ndeko mobali akomi kotalisa pasteur problème na ye. Tant que mon tel sa pasteur problème na ye, pasteur ta problème na usana ngo boye. Moi si nanga nda ku normalement abima ki libanda. Aku abima ki libanda. Na mito yo yo yebinga na zali muluba, yo po yebike ozali muluba. Oyebi ba realité ni nezala ka soki moi si abimi libanda ta ke biso ba luba elo ko ni ko komela biso na nda ku yo yebi. Na mito ne frère wana expliquer ngai. Tant bazo solo ba si se ki kout malobate, foni ya pasteur e leli ezo soni. Tant ou foni ya pasteur e leli ezo soni bande kunangay, pasteur a yambi telefon, appel mo ya ki tre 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 urgent, e se re ke ba katali solo wana, ba kontina kite. Tellement ke pasteur ezo solo la li solo ya ki tellement tre urgent, pasteur a katali solo, si frère wana, ok, problème ezate, boya nandaku, comme ça na ebi neni toki yuko sala, toki yuko solo la. Na mnitu na frère na biso alobi, la star na solo esu, tokeleki li solo mula ete na pasteur, li solo e katane na mkuse, tokabwani pasteur pe ake esiko ba benga papa teza ki, elo mwza etre ikjan, ifala ko makuna pa na ba prayer. Na mnitu na bande kuna ngayi, ndeko mobali pe azongi nandaku, atali si mwasi na ye. Alobi, loko na bande kuna ngayi, na mboka ya kongo babo na bango, ke yof somba babi kila kila wana, ngai na préféré na soit na pasteur na expliquer makambu oyo. De combat albi la star ezala ki moi pas mingi pote moi si nanga anzima ke na soit na pasteur. Moi c'est a préféré kutu baluka pasteur mususu ba soit na ke pasteur azo kamba bango. Mais mobali ayeba kite pourquoi moi si alobaki bongo. Mobali a comprendre ka ka kiam su soni wana honnêtement moi sa sali e sa pasteur ne ba ka église. Pasara mwona ke mwonsu oyu abimi libanda, tout ça. Mwobali, mwonsa boya kine tiso ni wana. Me mwobali pala kina chwate, abaki nonga paka ifale na explike kaka pasteur. Na mnitu wana, alibi eleki soki 3 jours bo babenga nisu na pasteur, basoloi na pasteur. Ta basoloi na pasteur na telefon, a explike noma na telefon lisusu. Na telefon a explike ye, a talisi ye, makamune sotu ezo lekeleba wana kata kouple. Pasteur a te bon sko rendez-vous, ba ye lisus, ba ye nandako. Tant ba ye nandako bandeko nangay, ba ye nandeko, mwasi. Don na mwasi ya frère na biso wana. Ba ye, pasteur pa yambi bango, bien nenge za la akar, ka yambi bango, a priye po na bango, a yambi bango na priye. Tant ba si si ko yamba na priye, ndeko ndeko mwbala explique ngay. Na minute wana, pasteur a ibisi mobali loba kasi na zo kapa mate li solo to solo ngope likolo. Na minute wana, mobali a funguli motema na ye abani ko solo la na pasteur liboso ya mwasi na ye zalaki wana. Mwasa bi la star telman na zo explike pasteur na zo loba na maya miso zo tanganga ye. Pa mate na ye baki solution ni ba omo na solution mso ye zate apanke loko la fami babo na bike na kime pa nzambe. Ta mususu, nzamba ko sala nga bolamu. Bande kuna ngai. Nde kuna biso pe ya mwasi, epandole msa mobali, atalisi pasteur, eloko oye leke liye, atalisi enyo sotu, abengi na mboka ya Kongo, atalisi bande kuna endengeza la kesyo ki mwasi na kweko futa ba mandi, babikile kile anaba sala, biloko andengwana, pote e bebi sa mali bota na ete, aisi pasteur, fami na ngai zalema dakon na ngai ete. Loko la famille ezaki d'accord na ete yanga biki akimi na ye epa ya nzambe. Atali si pasteur. Pasteur ansko zaki ekolo na biso ya baluba te kolo moko na mobali wana. Tang mobali asiki kolo babande konangai ayebisi mwasi lobana yo kayo. Na mnitu anande ko mobali alobi la star mwasi ayoka kibongo akwe na makola pasteur abandi kolela. Tang abandi kolela pasteur malobi ke pasteur atikela ki ta vraiment azo lela. Moi si aleli abi
Même nanga moi si nanga zoka taba 5 minutes ko lela zo lela zo lela kaka passant zo calmer passant simé na mukongo na kazo kalé bona bon moi si mazay ma choqué ma casse na outra salaki azo lela passant biso ko lela te et pas ensemble tout est possible tant ayo ki mo wana passant biso ke pas ensemble nyo c'est ça possible moi si abota ki net mo ma casse a telmina ma ko la pasteur na bango avandi na kiti abani kotel sa pasteur abi pasteur nenga kaka mobali nanga lobi na zene loko moko te akobandela kabia ko repete bia solo bia likuta eza ya solo na sala ki yango na mikwesa ki menzambe alimbisanga pona nga moko no mana linga ki dibale kufa pona protéger mobali nanga me mobali nanga lobi toko ka bwana te ya alimbisi na inga papa meza sko ba famille na eba lingite ba famille bika ke ngane ka fere to ka bwana. Ya moto ye pa na yo pasteur osonga pisa na ba prière o kata ba lien oyo o kata biloko e salamaka effecté banate bien mobilité chwa na biso eza bongo passa abi pa même eza te tout est possible avec nzambe kutim esi le rappel na ba prière pasteur alendi si ba onende ko mobala lobi ndenge za la kaka ke pasteur alendi si bango pasteur adobi e loka ko yikoloba azupe verset biblique abani koloba na minute wana ton basili si bazongi lisusu ndako pasteur abi ok na okibino bo passe bo pesa nga temps ya prière oh ne sont tous saint esprit ko lobelanga pa ne sont basala nda bataka saint esprit boso on sa ko lobelanga na ko benga bino bo ya mais pour le moment bo prière ka bo prière ka bo prière ka bo pe ba quand même c'est juste prière ba prier. Parce que c'est l'homme qui est boyé et comme dans les spirituels, il faut pas que tu aies ce que l'on a. Et bien, c'est là que tombé que pasteur Ola ben à Mobali et est tombé que ben à qui moi aussi. Ah, papa boni, maman, le papa est zanga te et zanga maman. Ah, ok, problème est zate, nazan a besoin de bino, boya kananda kuto sa la prière. Moi si pe a ebisi mobali ta passer a benganga mais c'est trompé que le numéro na yo ya kaneka save ndoke et tombé pa na nga mobali problème ezate mobali te mais avec na souci ya moi si na lena so ko perdre foyer nete bande ko na ngai atake like n'est pas en zambe puis atake pe confiance pas pasteur papa te na le baka et l'autre salaka eza la ba couple eza ba sali en zambe ceux qui osa na confiance en mutute o kokata ko loba eloko moko te et pas en mutu na sina le beloko. Ba te bebe ba ke, zela ka na confiance ensemble, oui, eza bien, eza langaji, nga la yo to utilizaka. Mais ceux qui pensent que nga na yo to solo, za na confiance na nga te, na ko zela mingi na ba reserve, ko yebiso makamu na ngai. Mais ceux qui pensent que la star azo bete lo mo li solo moko boye, ya kati, engo ba ke na za na confiance na yo. Ce que le bi ke, ser moko be frère moko a yeli boso ba sali ensemble, ko... Ko exposer problème n'est pas ensemble ngoba ke azape na confiance en musali ensemble. Oui, to tcha confiance c'est pas ensemble mais na mokilipe il faut to tcha na confiance ya bato. Na asi na lobi eloko place wana. Na minute wana ndeko mobali nande komwasi alobi la star to kamata ni to kei. Tango ba kei, pasteur pa yamba ba ngope bien. Ba bandi prière. Prière, et ben, nous avons dit adoration, prière. A même que mon albi malasta, pasteur m'a même mis son orient, a même que son bien et bandeli. A bito sali 2 heures du temps, nanda ka pasteur, prière et toka ki or kia otoka. A y ni prière, ne zara li boso, boku mi sin zambe la bino, a bate li bino, ba se prière na dansan le bino, ba koma ba pwene pasta, ba rope sa se ba pwene, ba koma. Aba ni point ya kosenga nzambe merci. Taba si point ya kosenga nzambe merci. Baba ni kosenga bolimbisi. Abi la star motema mwasi na mwasi ya kufunga. Mwasi senti ke ozo yoka maloba. Oyo mwasi azo priye. Nga siko kune na komisiko koyoka. Elo nisa sala ki lisom su ya bomba ki. Mwasi azo priye. Asopi motema na ye liboso ya nzambe. Don pasteur azo prezante neti nzambe na minuto na bazana ye. Aye moi c'est ma sopa qui m'ontema. Tant moi si a sopi m'ontema, si li, bazo konte ba seji de prier, bazo prier.
Et comme na mamo bande konangai, ndeko mobali, alobi, et comme il se complète sa kokata ba lien. Et comme ce côté au katabalien bande konangai, babani ko katabalien nezala akrake. Ba lien et comme ko katana nande mo au sakanate. Namoi mutu monde abenga awa, sorry. Abani ko katabalien nande mo ko ya au sakanate. Pasteur zo katabalien, zo katabalien, zo katabalien, zo katabalien. Tse komi na mamo bande konangai. Nde kuna biso ya mobali ya lobi. Tomba sisi. Kokata balie wana. Ba priye sili. Pase a kibongo azwi. Mafuta pakoli mwasi azo deklare. Namni tola bande kuna mwe eskize nga. Namni tola bande kuna ngayi. Telma ke. Ba priya ki ma bien ma kasi, ba priye bien ma kasi. Pasteur azo ma fouta, ba ni ko deklare pa mwa, sa zo pa kwa, zo deklare, ya zo longo la, le ko la pe la ke, ko lo moko la biso ba luba, a deklare, ono sa ko yi ko deklare. E sili. Tan ou suko ba sili si, pasteur a tele misi mwa si. Wana ndi kou mwala episi nga, pasteur a tele misi mwa si, a ba ni suko, a simi mwa si nan ma boko, abani ko prier naye abani suko déclarer abani ko déclarer abani ko déclarer tant suko asili si abisi mwasi asima mobali naye asimbi tontoni tontoni expliquer nga tant basima na mobali naye pasteur azui maboko naye ate likolo ya mwasi na mobali abani ko prier abani ko déclarer abani ko kata ba liende nga zala kaka kata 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 sili tant sili bande ko na ngai. Pasteur a lobi, amen, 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 amen. Priez si la rate sa nini. Et si lit. Ta priez si li. Ma vandi pe, abi mou ambiance wana mwaya. Mwa pe longa mwa sina yiko mwa rufung wama kwa. Aibi ke tout, y katani si li. Pasteur a bingi mwa sina soka kuyiko servi. Bango ta mwa ji, nengi zala haka. Ili bango pe mwa ji ba mili. Ta ba si sebi no. Tokeyi, tokeyi ko. Ko zwa ban apel to tika ke pa ban loka ba wumi la ki. Aki la mwapi uzwa pe bana, ipa ya amimo obo atika ki mwana. Ta unkara ba bimi, ba yasi pasaki toki uzwa mwana, ipa amimo obo atika ki mwana. Ta mba bimi boye, mwasa mba ba bimit, mwasa za kili boso. Ba koti pe na mutuka. Gansu abi, lasta mkileza ya makambo. Amoni, pastera benge na telefon. Oh frère, yaka! Kwa mwasa baro kumba. Mwasa bina la benga biti pasan ta benga zale luka to demarete na kitambala mwako. Fwana lobi la star na kiti na mutu kapa ba demare na mutu kate. Amati lisusu na imeble. Ple pasteur azala ki. Tara amati na imeble akuti pasteur a, na katanda kutumo zake. Mwani ba imeble zake ba imeble. Okoti za kuluar ba porte suko obo. Suka kuti pasteur na bango alobi azalaki liboso a porte na ye, me na couloir akuta ki na katanda kute. Tant fois wana koti pasteur a fungoli e porte akoti, akuti pasteur na couloir liboso a porte na ye. Pasteur a makama ebi si mon frère wana bande konanga eza pasi pe na mawa. A ebi si frère wana lobi papa, kola na ba prière o oh, nyo situ na salite, toza ba luba. Mwasi wana azali mwasi ya kovanda na yete. Mwasi wana abali mwasi ya kukontine na yete. Eva nasambeli papa, tozali balu batika mwasi wana azali lisusu mwasi te. Mwabala bila star, na komi jiste. Nasi pasteur, odo se deza teyetre, bie eza nini. Pasteur alobi na ebi siyo, ebi akinga za muluba. Fon abi, oui, pasteur, n'abi ki oze ekolo moko nanga ozali muluba. Ok, kombe manga midi 14h te, naza muluba. Eza nasambe li bino. Bosa la ba priyo na sali wana, ba priyo to sali a. Toza ba luba. Tika mwasi wana, aza mwasi ako balate. Aza mwasi ako kontine na ete. Toza ba luba. Kolanda priyo na sali te, toza ba luba.
Mobala lobi la star na komi juste. Tant na komi juste, parce que la vie c'est kende, mais moi ça continue te, il faut que je ne Mobala lobi na zonga na mutuka, moi ça tout nié, problème ni li sobite l'autre côté. Bon, on sera na pasteur Sili. Mobala ya zole la. Moi ça me zole la bo, pourquoi? Habite papa, maman. Na kanise ke sani, le kanise de moi sani nga bien, te ma komi na ndaku. Ayi moi c'est pas servi bloc allié. Nere sala kaka zozo sa mele grite nous sous ça ben ba pasteur nous sous oyo okuta na osolu la kandinge sala kaka. Moi son mobala na kibongo abengi limera pasteur nous sous a expliquer li solo nyo sa tout ndenge ba degré salami makambo et salami na couple le tout tout tout. Pasteur wana ebisa bino non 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 pasteur na bino aza chef coutumier. Ye mo sali ensemble assembler pour na bino prier pour na bino briser. Balien sa tu wana pe efekte ndaku na binote. Koma ebi soke, boye mwansu na wana za mwansu taza mouluba. Non, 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 na kweko loba bongo. Tepa ke pasteur na bino, aza chef koutimye. Siko akoma nisiko pasteur ko koma me aza chef koutimye. Na mni tu wana, nzam pasteur la ebongo bolan, mba koute na pasteur mousousu, bazo priye na pasteur, bazo priye na pasteur wana. Gloire a Jezi ba ndeko na wapato ke lisolo moulaite, ndeko mobali, nandeko mwansu wana. Ti lelo bazali nanda kwa libala donc pasteur ami balé a brisa prière pour na bango makamuno estoy bonga OK moi c'est pe na famille pe bande ko nangai ba comme pe reçoit na famille makamuno se comme nango OK donc pasteur ami balé ne mutasungi bango mo bana na skoba ke rochika pasteur o ti fala landela ye ye mo sali ensemble pourquoi le baké ko limbisa bengana kaka moi su za baluba. Fona le bilastan, alandeli pasteur, alandeli, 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 ti ako découvri peke, nenge pasteur, mi balaye biseke, pasteur wana, aza chef koutimye na fami na bango. Donc pasteur anso ake na Congo, chef koutimye ko, aza lakana ye chef koutimye, meye aza nambo ka poto awa, aza pasteur. Mena ki chasa bande konaga na fami, babi kaza chef koutimye. Na mni tu wana, de kombal tan alandeli, alandeli, so alandeli, so lune ke, le pasteur dans l'année, chef coutumier. Nous avons dit, chef coutumier. Il y a un monde à mes mains qui bango la prière, mais bon, la prière, mais souk, on a dit, c'est que, les alliés dangers, tika kara moi, ça n'a pas batté. Il y a un pasteur, on a zana délivré, zana nous condamné, zana chef coutumier, nan na bango. Bande konangai, donc comme nous sommes à souka, et l'on en a conclusika, et l'on en a, n'a c'est la conclusion, nous le baboué. Quel que soit ma dégât au salaire na vie, quel que soit l'on se commet sur la vie, il y a un moment où nous avons dit que nous avons tant de cobo, moi, c'est mon bal et moi, j'ai décidé, allez, m'sabé, allez, m'sate. Nous avons dit que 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 tout est possible. Na présence en Zambé, nous avons dit que reconnaître les kamuna yo. Oyel ma bon angoi en Zambé, tout est possible, bande konangai. Et ils n'ont rien à voir avec la coutume, si on zimie le conseil de ma bé, en plus, on abandonne en go. Tout est possible, pas en Zambé. Moutonou, si tu es dans ma colonne en Zambé, bande konangai, tozonga toujours à koseka. Telan de komoso, aye ke pa pasteur na bango, apesa ki confiance. Bazonga ki a roseke, ma souko nango, bazonga ki a mani, bakoutena ki. Na mosali ensemble azaki na chef coutumier mais oya mi bale ba okuta na mosali ensemble a solo a prier pour na bango ba bongisi makamba solo li pasteur on a sali mais fort a koti contenta bata kishasa ba solo li pou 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 net na kiso ba sala kini metti ke pasteur a sala ki a joué ki role makas mingi otolo baba berge o bokambara biso please bolinga ka bo orienta ka biso na nzela malam. Sous un chef coutumier, vana na ona chef coutumier. Pamba tene toza na mokili ba pomme banoko ela biso kaka. Se ba pomme ko ela biso toye pa na bino bo sunga biso. To bono roza solution, beto roza solution te surtout se to koutena muta mabe. On luka toza solution te. Yo be bande konangai. To se la rape n'espère discernement. Mo bal ba zani na confiance ke ce ki ba yeli boso ensemble nzamba ko limbi sa bango. Ya nga maki mo sine li boso ensemble. Bazupe grâce nzamba limisi bango le tolo balibana na bango ezongi na ngokimia baza na bango bien ye balibin de konangai partager vidéo oyo bo s'abonner massivement ta commentaire et ko sala bien
Merci beaucoup nande ko papa o pesinga lisolo oyo et pesinga pe courage. Mimi comme la rabiso mon okutela mosala nzambe mo façon mosala nzambe so difie bi oyo. Aza mosala nzambe aza libanda aza kata bonzambe te. Merci beaucoup na lisolo oyo. Osale ma déterminé a kolimisa mwasi na yo po osale ki pe makasi ya kopusa liboso na nzambe nzambe azwa mikumba na bino ape nzambe azwa mikumba na bino nzambe azwa lokumu na nyonso. Yebande konanga soki ozali na besoin ya kozwa assurance maladie bande konanga contacte toujours ma bia Star TV tozana ndeko na biso Yannick assurance donc opese numéro na yo akoya na ndako boroso ane ki toko na linga la ko expliko ba avantage ni nezali soki ozana assurance maladie na ka maladie ko ke ne prévu na ka likamba ndeko nanga assurance wana eko couvrir yo. Et bande konanga bo s'abonner massivement à la chaîne Mabia Star TV balobi bokozala de suite. Merci beaucoup balobi ceux qui oningo sala séjour à bien à Congo bande konanga tout na flat mon corps na mboka Congo ya PDG Frank Ozi babezali na venir di Baya numéro 6 ezali face à face na maison de la Bible babiba konusamo kitoko courant 24 hours. Kouwe ekata na kate. Konsemo kitoko bandi konangai. Se ko zan bezo sa la séjour a bien na mboka Congo. Kontate toujours ma bia Star TV. Toko explique bino ba konsemo ni tozana wana kata flat. Wana tozana ba studio, chambre, de chambre. Ndengene storo linga. O vana sona de chambre, be studio, be salon. Nyo sa tu ezali na kata ma bia Star TV. Toko peta ni ba service wana. Ezali na flat ya PDG Frank Ozi na mboka ya Congo. Merci beaucoup bandi konanga na soutien na bino. Ticket nzamba lola sala biso bola biso sotu yabi bo partager image oyo benga bande konanga courage kana musa na zo sala ezana zo ta ezana te yate bande konanga emission oyo ba ko angola bande konanga na zo ba feedback ba te bele bazo sungama ngano toto sungama. Merci beaucoup na ba more nanga. Merci beaucoup na ba mauvaise nanga. Ticket nzamba lola sala bino bolamo tomunani mbala ya sima. Bye bye.